www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W Poto na Poto, c'est-à-dire que toi na Poto, tokotikala kaka na Poto avec Lamine Dove, hein, babi moto epela, hein, moto epela na Poto na Poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na Hosana. Kembo alege mboyo lele, poto na Hosana. Kembo alege mboyo lele. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur qui a mboka partout boza ba Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock tozango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamaman, esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilme ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilme ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, ya bamboka mosusu eza na kati. Bapapa, tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Kaka ndenge bozomonanga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Bonjour mes très chers téléspectateurs de partout où vous êtes, c'est encore moi, encore une fois moi, Derrick Dior, en tout cas votre humble serviteur. La seule personne qui amène l'information en solo, puis en net. Alors lelo, tu as, je sais pas si vous voyez, tu as na Bandal, yoko luka moko ya ba animateur ya makasi ya mboka na biso, ya ye tobengaka ye Kapo. Kapo, pourquoi boye bango lelo na émission na biso ya lelo? En tout cas, bozala branché. D'abord, je vous salue de partout où vous êtes. Voilà, na Kini, na Paris, na Londres, partout où vous êtes dans le monde entier, je vous salue. Restez vraiment branchés dans cette émission. Na mutu oyo tosola na bino lelo, en tout cas, na ye nde tosola mwa masolo ebele. Restez vraiment branchés, tosola na Kapo. Hein? Pourquoi Kapo? Toyeba ngo lelo. Je m'avais déjà tokita mwa dimi, tosola invité na biso déjà wana. Okita. Ouais. Bonsoir Kapo. Ouais, bonsoir, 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 bonsoir tout le monde. Capitaine ye oseda Kapo kobinisa mboka ekoma je na nga, donc je na biso quoi, Villanova, la Tunisie, deux fois. Ouais Kapo, c'est bien beaucoup plus aux apoto na poto comme chaîne na biso. Nga Derrick Dior, mo donc tozopanza émission oyo, émission na oyo na biso. Kapo, moi juste en détail, moi quelques minutes ba source ya Kapo. Tout le monde qui ont na light music, c'est vrai oza na ba carrière antérieure ou peut-être public eyebaki te. Lelo bazwi juste chance ya kokutana na yo, bayeba mwa parcours na en petit détail pour que bacomprendre. Non, parcours ezalaka ke non, obotama déjà musicien, Nzambe asala o musicien, obimi na libongo. Après obandi koluka luka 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 ti obimi quoi. Donc na préféra pena te otanga baleader onga place nga na uta po bango te bacréa ngai quoi. Moto acréa ngai eza maestro Fabregas, donc boss na ngai, ye moto asalaki no nazala seda lelo. Ye na préféra mingi kobeta lisolo na ye nde quoi. Donc mpona soki ye te, soki alingaka te, mbe nga nazala te. Tellement boss na nga moto acréa nga maestro, donc na préféra mingi kobetabeta nde lisolo na ye. Mais à part ça mpe naleka na mwa baorchestre mpe mosusu mpe tokembakemba mpe, donc natindi na kokóma lelo sieda boye. Donc eza kaka grâce à travail na grâce à persévérance quoi, yango esalaki no nazala oyo naza lelo. Donc yango wana quoi. Ouais, Kapo, nga na préféré bato bayeba mo ndenge aseda Kapo. Expliquer donc basentir no mwa dimi avant tomema bango sikoyo na masolo na biso sikoyo ya lelo, basentir ke toza na Kapo. Basentir ndeti nini? Te, eloko moko boye bacomprendre ke ah, Kapo yango nde yeyo, mpo baomona déjà, mais basentir soki Kapo ye wana. Nga nakoma déjà mokitani, donc naza Kapo, mais faut bakisaka supérieur na mokitani quoi, donc supérieur mokitani quoi, ouais. Donc soki mama yaboyaka kotengamela papa, mbele ngai nabima te, Nzambe na ngai yo e. Mbele ngai nabima te, Nzambe na ngai yo. Tonto Babati ye, mbele ngai nabima te. Rosidia Nyongi ye, ah, bobinaka ya mado ya kongunzama, kanti lelo bobino ya kotengama. Bill Clinton yapesanga brassard po ayebaka mpe ntina nabinisaki mboka. Hey, tengama o, hey, tengama e. Alechibenda wani mama tengama kokoti tansia mera Salina Stallone ha mama lelelele toke ale ale e longa nanga yoyo nakotika Fabro te ehehe Nzambe. Pedi ntango obwaka bongo santala nini? Mpo ngambo yana nayoki déjà oyo nga nayoki, soki ntango yo moko ozobwaka, ozopompe, osantala nini? Donc eza travail, eza mosala oyo Nzambe atindela ngai, eza likabo Nzambe apesa nga. Donc esalaka ngai bien. Namonaki no bato baza na badon na bango, bazali bamécanicien, bazali bamaçon, bazali bato mpe bazwa don na bango kosala babureau, bazali. Donc nga don na ngai eza musique quoi. Donc to nabwaka boye, nakumisaka Nkolo, nakumisaka Nzambe, Nzambe na ngai ya mbanza velela, nakumisaka Nzambe oyo asalaki no ngai nazala seda boye quoi. Donc nakumisaki na voix oyo apesa ngai, donc esalaka ngai bien makasi. Kapo, vrai nom na yo pena, vrai nom pena oyo ayuzaka nini? Kapo eza ntango Bila alatanga brassard nde nakomaki capitaine de l'animation africaine, le capitaine de l'animation africaine quoi. Donc vrai nom na ngai ezalaka Seda Cédric, babotanga mpena Cédric Mbala. Donc Cédric Mbala, Cédric Mbala Dimputu. Donc wana vrai nom na vrai nom na ngai mpena ya palin, oyo père na ngai papa Mbala mpe ya sonama daya kala, oyo mère na ngai mama Emily bapesa ngai bango mibale. Wana apesi mère na ba bon week-end place azali, ye azali ne, donc azali. Donc vrai nom na ngai eza Cédric Mbala, kombo babotela ngai yango wana. Ok. Je n'oublie pas de saluer, je dis bonjour comme ça à mon boss Lamine Dovo. Merci de l'opportunité au PC Biso Derek Dior. En tout cas, tout travail sur la carte ya poto na poto. Sans oublier Jenny Lema, quoi, you maman. Hein, Jenny Lema. En tout cas, je vous salue, mère yo yebi kaka, mère à piste na Jaden Vena, Vena nga Guillaume Melonga. Tout travail kaka. Capitaine, ça fait déjà combien de temps vous avez pas maestro? Pas maestro, ça fait 5 ans, ça fait 5 ans. Bah 5 ans donc et 6 ans. Évolution na yo par rapport à ba est-ce que ozalaki na est-ce que oza sikoyo, différence wana ozomona nde? Te, bisika nazalaki eza bisika mona kozala tomo te. Nasaleli te biso, bino boyebanga, boyeba ngai te, bino boyebi nga pa maestro. Bisika nazalaki eza naka parcours na ndo oleka na kaka nzela nde motutu alekaka. Donc après nakovanda pa Wanted, pa boss na nga maestro le maître. Donc des fois te, donc ye moto acréé ngai quoi. Donc awa nde naza na makambo pa maestro nde makambo. Qui représente Bill Clinton mpo na yo? C'est un grand animateur ya mboka na biso, aza icône animation ya mboka, ainova bastyle, ainnovaki ye, donc apointaki ye na mboka oyo quoi, na Afrique mobimba. Bill Clinton, c'est un grand animateur ya mboka na biso, aza icône ya animation ya mboka na biso, ya Afrique mobimba, mboka Congo kaka te, mais aza icône ya animation ya Afrique centrale, ya Afrique mobimba. Kapo lelo, en tout cas excusez nga bengo Kapo parce que ya pe moko kaka bakombo na yo, malgré tobakisi. Obenganga Cédric ndeti mikolo babenganga Roi Baudouin, obenganga Roi Baudouin, okobenga mokitani. Bon. Donc Roi Baudouin, toyebi na Roi Baudouin mpo tovanda mpena wana, faut topesa bakombo nyonso bibi bacomprendre ke towana Roi Baudouin, tozopanza na ye lelo na journal lelo. Roi Baudouin, est ce que lelo tokolobaka ke non, mérite wana kikapo ezaka pana? Bon, nayebi te, bino nde boomona kwa. Nga nabinisaka mboko ti nga nabinisaka mboko. Tomoni nde brassard nde ezongi suka pa président Bill Clinton apesi yango su mwana. Est ce que tocomprendre te? Donc éclaircir biso mpo tomonaka mwa flou, mwa dimi, mpo tozomona koto ekapo, toyebi ke non, yo oza na brassard, mais quelque part tomona susu kaka ye moko kaka Spawn Macintosh Bill Clinton, que je salue, apesi susu mwana na ye su ya pale ya mbala. Je sais pas esala yo ndenge komona ke non, abisu ena nazongisi brassard na pale. Bonne chance. Bonne chance. Nga na mokitani. Nga na arranger ba bill, na arranger ba janta, na arranger ya ba na arranger ya ba ve na nga ba selo scram parce que nga na petit na bango. Nga nde na convoquer bango. Soki azwi brassard, bonne chance. Baninga na osalaka boulot, nasepelisaka bato partout dans le monde. Bayebi ke non, capitaine Seda ye moto abwakela biso baya mado, abwakaka batengama, abwaki bazikida, abwaki biloko ebele. Nga abinisaka partout dans le monde, ozocomprendre? Donc mpona ndeti kosala eloko mo ndeti, mpona kocomparer eloko mo ndeti na ngai boye, Seda, faut ezala monene trop. Donc na minute oyo, comparaison eza te quoi. Nga nada mokita, na arranger bayaya, na arranger babill, bajanta, bave nanga, babiscuit des écolés, banono chaka, baselo scram, bave nanga, bagesak. Nga sikoyo, nga na petit na bango donc. Kitani, otangi bakombo presque baanimateur tout oyo baza mpe na rage mwa lelo mwa dimi, mais c'est comme si oza mwa problème mwa dimi na Bercy Mwana. Bercy Mwana, c'est un collègue, un collègue na ngai ya musique. Donc relation, bosololaka, bokutanaka, bosololaka ja? Non, tomonanaka te, tosololaka te, mais toyokanaka baboulot na misika ya osala boulot na ndenge nga mpe nasala boulot na ndenge na ngai quoi. Ngai abinisaka partout dans le monde. Ngai na animateur oyo napesaka bato biloko bango balingaka. Naza animateur ya polémique te, na animateur nalinga barando epola te ya buzoba, nalinga badistraction te. Na miniti oyo eza Seda moto apesa makambo bato bazobina. Donc akolinga te ke nono aza na barando mo boye ezanga ntina, ozocomprendre? Aza frère na ngai, asalaka boulot na ye na ndenge na ye, nga mpe nasalaka boulot na ndenge na ngai. Ngai napesaka mambo na ndenge na ngai, ayebi. Donc eloko ezanga na eza te, donc eloko eza te, rando eza te, eloko eza te. Roi Baudouin, toye lelo citele biso kaka 5 animateurs ya génération na toyeba na light music, tobimi na Villa Nova, 5 animateurs kaka mpo na yo oyo mpona baconvaincre na minute oyo, 5 animateurs kaka. Ah, na sita bango trop, na sita. Te, na poto toyebi te. Omoni biso toye, omoni toye toépuise masolo na source. Folobanaki no cité 5 showmen ya Afrique mobimba, parce que ya animation. Ya animation, parce que nga atalaka ba Arafat, ba Serge Beno. Mais okima biso libanda trop, biso toyebi beaucoup plus kati ya Congo. Ah. Te, ya solo, eza normal. Nga atalaka babebi Philippe, parce que bango nde topotana na ndenge ya libanda quoi. Bon, bala pena so nga nabwaki na ye, bosanti pena ke non, 3 mois premier, ba 4 mois, 5 mois premier, bawata pena no e animateur ya Fabregas, Seda Mokitani, abinisa mboka. Donc 5 mois premier, babiso na bango nde topotana na ndenge balibanda. Soki kotanga, nakotanga ba Arafat, nakotanga babebi Philippe, nakotanga ba Wizkid, ba Davido, donc nakotanga batechno baza, nakotanga bango nde quoi. Bango nde nakotanga nango, parce que bango nde topotana na ndenge ya libanda wana, bango nde topotana na ndenge Afrique quoi. Mais kaka na ndenge ya Congo boye, c'est trop local. Nakotanga tangaka baanimateur ya Congo te. Faut baluka kosala bacri oyo ekoconvaincre partout dans le monde, oyo ekoconvaincaka Afrique centrale mobimba. Mais mpe bamosusu mpe basala mpe bacri, bato baobina. Te, yo kobina no na Congo mono, mais moso libanda baobina te. To tosala voyage mwa Goma awa kala mingi tard, babiloko moko yande obetabeta na Congo, mais toke Goma, na tuni: eske boyoka eloko boye? Bana Goma babi non, toyoka yango te. Esala yanga mpasi fort. Donc so nazoloba boye to so nazosala boye, ezosalaka bapolémique ya buzoba, bafinganaka, baloba ba n'importe quoi. Faut baluka babunda, babetaka pena partout dans le monde. Sante pena koke na Moscou, oyoka ke no, animateur na bino ya Congo azobwaka, azobinisa bato, esalaka plaisir, eza bien. Ndeti nga ti lelo bato basalaka bavideo ya bacri na nga partout dans le monde, na baÉtats-Unis, partout, partout, partout. Esalaka nga grand plaisir, eza lokuma musique na biso, comprendre? Soki Congolais moko boye aza na Inde, ake Inde, ayoki keno baobina musique ya Fabrica, soki ndenge esala ye, esala grand bien, comprendre? Donc faut kobunda na bayaya oyo batikali na baleader na bango, babunda vraiment, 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 bapesa mama wana ndenge ya libanda oyo bapesaka na Congo, esala bien. Mon assistante d'aujourd'hui, je salue Rosini Bimbaki là, je te salue. Nabi ke oza assistante sangam kwa lelo. Mon cordon dit merci Steve Labe. Merci pour l'image ya kitoko ozo biso. Kapo wa Baudouin de Lobby. Lelo oza animateur moko boye mpe peut-être abimi areconnaître bavaleur na yo te na kati ya RDC. Réponse nango ozala nini? Bon, nga naza na réponse bapesa te. Namonaka ke non, eza style ya musique na biso. Bamesana bapolémique, bamesana ke non, so motu moko aza na gaz na ye, banini fa diembela te na pantalon mpo ye pa revese. Namonaka ke non, eza normal. Parfois azoluka kwanga na nkombo na nga Seda to na nzoto na nga Seda. So ye ndimi nga te, partout dans le monde baondima nga, libanda baondima nga. Donc mpona motu moko kanga naki emona mpasi, esalanga mpasi te. Namona ngo c'est normal. Naza déjà Seda na mboka, fo na monde, fo baboyaka, fo bandimaka. Maestro Fabricas akomisanga super animateur na mokili mobimba. Voi na nga maestro, boss na nga, napesi bambote ebele. Bonne fête de Saint Valentin na mare na biso Terri Alino na Palin. Donc bofete malamu, mare. Tala kaka pembe na maestro, le maître de la musique africaine, papa na Jésus, papa na Brian. Donc akomisanga danger na mokili, akomisa voi na nga danger na mokili. So nabwaki monde entier binaka, eyokaka. Donc so animateur moko abimi lelo aboya ngai Seda, namona yango normal, eza normal. Aoluka kwanga nde na ndenge ya Congo, eza normal, eza normal. Vous avez aussi ils arrivent aussi, ntango otala bagénérique ya mboka oyo, omoni mpe mwa cri na mwa kiroi bodo na donc senti kikapo moko boye, omoni mpe bimi quelque part, obina obina kopie ngai, omona yango mpe. Namona yango parce que na bagénérique tozomona babwaka baya mado. Bagénérique tomona, moni ya mado eza cri moko tu nasala kala. Nga nasala bazikida bata ebele ya bajalu bakotelemelanga mpo naza capitaine. Bill Clinton apesanga brassard oyo na ntina mpo nabinisaka mboka oyo e comprendre. Donc so nazomona baanimateur bazosala biloko mo ndeti ngai Cd, esalanga plaisir parce que nga mpa vanda ndobwaka na tele bave nanga babile, na tele bave nanga bekokota, na tele bave nanga bajuna, bagrand animateur ya mboka oyo. Mais Kapo, batale bave nanga bakaluchi yango moniki na bagénérique eyebima mikolo oyo. Bagénérique to ezobeta, yo moko ozomona baza na bayamado na bango na kati, basala bacri na bango lokola bayamado, basala bacri na bango lokola batengama, comprendre. Donc omonake non, danse mo boye na cri mo boye ndenge bayamado ezozala kaka. Donc nasala déjà eloko na mokili, na pointa déjà eloko na pointa déjà kinga na mokili quoi. Exemple moko boye ya danse moko to cri moko ebeta moko ya mado. Ah, yo moko oyebi. Biso totuni. Yo moko so ovandi. Omonaka eza ya biso, baréponse eza ya yo. Non, wana balobaka te. Bato baotala bayebi, baobi na baedenda, baobi na babiloko ebele, baobi na basala nanu soki ndenge nini boye, baobi na biloko. Basala nanu boye, wana eza mpe. Non, eza baya mado, eza baya mado, eza baya mado. Donc wana eza bastyle na bango, bainnove na ndenge baya mado quoi. Donc basala nanu boye wana ezouta na ya mado. Ah, boyo oyebi te, ngai innova style na mokili. So ozocomprendre yango te, tuna moto bozana ya ocomprendre. En fait, ngai naza nanga donc mopanzi sango, veut dire baquestion nde kaka nde oyo tozoyoka yango, totuna, totambela so toyeba sikoyo kikapo wana. Po oza artiste, osala ebele na monde ya animation ya mboka na biso, ya te so comprendre nga place wana. Bato tu bakóma na Seda na bango na animation na bango lelo, oyebi te. Bato tu bakoma obimisa motu na bango lokola Seda, oyebi te. Na animation ya lelo, bato bamosala bacri na bango kino so babwaki baki, fo bafanda na eloko mona suka, esukisa générique ti na suka. Est ce que ezalaka bongo liboso? Boso alaka bongo te. Yango nde bemiso na ndenge ya mado. Ouais, kasi yango toloba. Ofaire comprendre biso sikoyo na sens wana, mpo embrouille yanga mpe mwa dimi. Yango tozoloba ke non, yo obi ke non, innova nini na musique ya Congo. Nga na innova déjà. Bato bakoma ke non, fo baza na Seda na bango. Bato to fo basala bacri na bango, esukisa succès. Eza na bagenre moko nde esika bayamado, nde esika bazikida, eza na bagenre moko nde esika batengama. Donc bacri moko, bagenre moko babongo quoi. Donc na innova déjà makambo na mboka. Donc merci nange ezalaka pa maestro le maître, merci nange ezalaka pa maestro. Biso boulot kaka, biso travail, eza mabe te, eza innovation musique na biso ya Congo, comprendre. So bato moni, bato fo balandaka biloko ya bien, bakolandaka biloko ya mabe te. Ntango ozosala bien, bato banda olanda babien, esalanga siko plaisir parce que so bazolanda, seke balanda, seke tozosala bien. Po so tosala mabe, balinga balanda te. En tout cas, moi je vous félicite déjà parce que moi je suis l'un de votre fans. Nalandaka yo mpona nayebi savoir faire na yo lelo, capitaine. Mais c'est comme si ophase mwa dimi na animation. Pourquoi na bongo? Beaucoup plus toyebaki ke non, soki tomoni générique ya Fabregas, tomona beaucoup plus, tomona Kapo abimi. Mais c'est comme si otikeli charge wana 3 jours. Nayebi te soki yo mo omeki mpe osala deya mwa analyse wana. Te, nga na Seda na mokili, nga na supérieur, nga na supérieur. Donc 3 jours, c'est mon frère, c'est mon frère. Charge. C'est mon frère ndeti na ndeni. Charge, parce que moi na neti babiloko oyo zikida nde ebimi boye, tosentir yo. Mais ce que façon tosentelaki yo, oyebi bavitesse moko oyelaki biso, eza oyo tomoni yango na zikida te. Na zikida ndeti ndeni, kasi bato baobina boye pa dango dango, kasi c'est moi capitaine, ngam nabwaki wana te. Bato baobina danse pedo pedo pe poron peto pe pedo pedo pe, nabwaki na suka wana. Yo moko oloba. Omoni sikoyo, ouais, c'est ça quoi. Donc wana ezaka ke non, 3 jours aza masa na ngai, abwakaka danger, c'est un grand animateur. Ye mo papa maestro abengaka ye, abengaka ye le meilleur animateur africain. 3 jours nga nakoboya ye te, aza animateur ya monene, asalaka boulot danger. Mais moto azalaka na batitre, nazalaka na bandenge napeselaka makambo. Nga na aseda batonto babaci bayebi ba Jonathan Bolingi international, jogo ya monene Jonathan Bolingi, yabengaka nga El Capo supérieur. Bayebi, donc bango tout bayebi ke non, nga na aseda, nga na supérieur. Donc rien à dire quoi. Bavi nanga batrésor Luyindula bayebi ke non, Georges Barosa, donc bayebi ke non, nga na aseda supérieur. Babenisilo bayebi, bave nanga tout bayebi nga na aseda, donc. Eh ben voilà, nous arrivons vers la fin de notre émission. Mon frère, toi, c'est mon frère. Eloko eza te, toza ensemble, tosala boulot, tosala boulot kaka, donc tosala boulot. C'est bon, nous arrivons vers la fin. En tout cas, moi, j'ai un son, oyeba boza ebele bapali na bino boyanda biso. Tokomi deja osala kapo, roi Baudouin kaka nde alobi kapo. Nayebi te programme ya mouvement na bambote na yo, po tokomi da oshite. Programme ya mouvement, to répété déjà en face ya station Ma Campagne. To répété wana chaque mardi 11h ti 18h, mardi, mercredi, vendredi toza wana. Bato to balingaka Villa Nova Light, musique ya le maître de la musique africaine, maestro. Donc baya wana, baotala bagarçon oyo babulo basalaka live, esala bien, esala bien, esala bien. Bambote na wana nani? Bambote na nga Waterlo Kamai bureau, donc moto azalaka na nga Waterlo Kamai, moto ya Jani Mila. Donc Jani Mila, bambote ebele place azali. Bave na nga Barosili ya Nyongi Bula Ntolo, nabosani te bajonathan Bolingi Joka monene, nabosani te ve na nga Rosili ya Nyongi. Et puis nabosani te Mata par hasard, yaya Mata par hasard, yaya Mfumu Ngandu Mata par hasard. Nabosani te Didier Masaya le Vatican, Didier Masaya le Vatican, vie na ngai Didier Masaya. Nabosani te Olivier Mompungu, mon yaya Olivier Mompungu. Donc ye nabwaka na deuxième générique ya Zigida. Ntango sabala bwaka hey, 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 bakonza mboka boyoka ye, nga na pointaka boyoka ye Olivier Mompungu, boyoka ye Christian Di Menene. Donc nga na pointaka babiloko wana quoi. Donc deux fois te, bambote ebele na bango. Merlin Lutumba, Merlin Lutumba, Rosidi ya Nyongi Bula Ntulu R9. Nabosani te Cocotte Itansi ya Cocotte, grande sœur ya Nadia Itansi ya petite sœur ya Nicole Itansi ya petite sœur ya Flavie quoi, Flavie Itansi ya. Donc nabosani pe te bébé Stali, bébé Stallone, bébé nanga Rodney Robien. Bambote ebele place baza, bao séjourné kitoko na mare na bango. Napesi mpe Cocotte Itansia, Ocledje Cocotte Itansia, babonne fête de Saint Valentin na mosika. Oyebi kaka, donc tofete na mosika, mais na mitema toa toujours pembeni quoi. Donc wana erataka te. En plus nabosana koyebisa na tobeta eloko mona Hero Lecoq. Merci nde bana poto baosanvoye featuring wana ya ngai na Hero Lecoq. Donc plaisir à trop quoi. Nayebi ke voi na nga bolingaka yango, ntango boyambaka baplan na nga boye, esala yanga bien makasi quoi. Donc deux fois te, nabosani te Aris Ndinga, Ndinga mbote Aris Ndinga, mutu na nga Aris Ndinga. Ayebi kaka seda ye okapo mutu na yo quoi, yebi kaka nde masolo ekendaka. Kitoko. Quant à moi, ça est fini pour aujourd'hui. Moi, je salue mon boss encore une fois, Lamine Devo, Gladys Delo El Gladiator, eh, Ange Falangani, Jenny Lema, Aquarium Amon, Venanga Guillaume Melonga. Je vous salue. Quant à moi, restez branchés sur votre chaîne Poto na Poto. Quant à moi, on se retrouve très prochainement. En tout cas, merci Capo. Merci Pena pour le temps accordé. Biso. Quant à moi, je vous retrouve très prochainement. Ciao. Il faut boire quand vous êtes long. Il faut boire. Ça rend la vie. Brenda mama Brenda lelelelelelelele Brenda teka nzoto likolo ya mbongo, kanga papa na loketo tobina kamulangu we, kamulangu we, ale boloke mama na loketo bobina kamulangu, kamulangu, alekita nango mata nango, bouger les reins, suivez la cadence yo eh Brenda lelele Kokoti tansia mama, bato bateka nzoto likolo ya mbongwe, mado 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 lele, babinaka ya mado ya kongunzama. Hey, lelo bobina yako Hiro le Coq, ça va, ça c'est le capitaine de l'animation africaine, hein? Ate ebele ya bajalu bokotelemelanga mpo naza capitaine. Bill Clinton apesanga brassard oyo na ntina mpo nabinisaka mboka Jonathan Bolingi. Fabrozali maître me nga naza kapitene ya banima tere ya matapara ya ya matapara ya. Hey! Juna zali de zanda banono ngane mokita na Bill Clinton sedeke fambundwe merla lutumba na nga ye. Hey! Juna zali de zanda banono ngane mokita na Bill Clinton merla lutumba graki ereba ke na nga yo graki. Hey! Juna zali de zanda banono ngane mokita na Bill Clinton some mujahidien na nga ye ya. Juna zali de zanda banono ngane mokita na Bill Clinton sarubatina kobange yebisaka jantake nga nabinisaka mboko yo e ate ebele ye bazalu bakotelemela nga ye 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 eti bopesa nga brassard oyo na ntina nabinisaka mboka babazali maître me nga naza kapitene ya banimatre Cédric Mbala yeye mado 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 lele babinaka ya mado ya konguzama lelo bobina ya kotengama Bill Clinton opesanga brassard po oyebaki mpe ntina Bill Clinton yaya opesa brassard oyebaki te ntina oyebaki mpe ntina Bill Clinton opesaka brassard oyebaki mpe ntina oyebaki mpe ntina kokoti tansia etengama e kokoti tansia etengama e ale chibenda wanye mama tengama tengama kandambwe kapo oyo mokitani kwa mado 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 lelelelele o mado motema pasi mingi ye mwasi nga nalingi aboya nga na makasi nakozonga mboka na boto okutana mado yo na mobali na yui bosimba na maboko ya mado lelele ya mado ya mado lelele ya mado yo mama e ya mado bayaya balela ya mado basere balela ya mado eh. Mado benga ya Nicole, Nicole benga Nadège, Nadège benga Solange, Solange benga Sophie, eh, mama eh, eh ya Tania eh ya ya. Wapi ya Esther, otobina eh ya mado, eh ya mado, bayaya balela ya mado, o basere Hervé bamana eh, bayaya balela ya mado, o basere eh mama eh. Cabrice bolingo gue basereba e mama e wabirishana loba e basereba e mama e kokoti tansia e tengama e mama tengama kokoti tansia binanga ya mado ya konguzama kokoti tansia to bina ya kotengama mama Stali mama Stallone mama Rubiane mama Rone he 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 ya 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 nyonso yo mama o. Babi na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te, babi poto na poto. Poto na poto, www.potonapoto.com. C'est-à-dire que bilengela na ka babi biso na bango bokesene ezali ezali ko bokesene ezali ezali ya bokesene ya makasi poto na poto www.potonapoto.com. Olingozo information, olingozo information culture ya bale, ya politique, ya betanoka www.potonapoto.com. Na tuni te to bomana, oyebi pe bino pe poto na poto boya lo yenge, boya lo yenge, lo yenge makasi. C'est-à-dire na pesi no ba mbote ebele ya na loba mingi te pema na mwa mwasi azemi, pema na otosala avortement précoce. www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Dove eh babi moto epela eh moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na ozana kembo alege mboyo lele.